Deborah Bouama, votre journaliste qui est connu d'ailleurs, qui fait ses boulot. Alors si je suis là, ce qui n'a sali vidéo, c'est pour informer à tout le monde. Bato nyonso bazolanda ngai, que là je suis menacée. Menacée pourquoi? Parce qu'il y a des gens oyo bazo partager ba message ya mabe sur nga suite ya émission nasalaki na prison ya Makala, oyo tokendaki korendre visite na Bercy Mwana, oyo aza musicien, oyo aza animateur ya mboka na biso, parce que là il a travaillé dans beaucoup des orchestres. Alors je tiens à informer bato tout bozoménonce ngai. Ngai nakendaki kosala mosala nanga parce que je suis journaliste. Journaliste azalaka wana mpona kokende kozwa information, et journaliste, information na ye ezalaka ntina source po ayeba e makambo eza ndenge nini, est-ce vrai, est-ce que c'est ça, est-ce que c'est ça. Yango nakendaki kosala mosala. Alors nakendaki na bamusicien, nakendaki na oyo azali porte parole Merveille Rambo et puis Chikito. Alors bino bozoménonce nga ke bokosala nga mabe, Debora Bwanga longola video wana, soi-disant, soi-disant, soi-disant. Problème nyonso bozoloba ke bokosala nga mabe, bozotindela nga bamessage ya bapiège, tokutana na bino, soi-disant mission. Rassurez-vous ke naza na bapreuve na bino, baappel na bino wana nyonso bozosala, baaudio wana, baappel na bino eza enregistré na telefone na nga. Alors natindi message oyo epa vie na nga, les news de star Zoro Mabiala, panza sango eloko nyonso ekokomela ngai. Imaginez, pour ne pas citer le nom de ces ou de ces gens là oyo bazolinga kosala nga to kointimider nga, que non, eloko nyonso ekokomela nga eza na motu na bino. Voilà, nalekaki na page oyo les news de star mpona kopesa sango oyo. Vie na nga Zoro Mabiala, panza sango. Merci. Oyo c'est Deborah Bouama, votre journaliste qui est connu d'ailleurs, qui fait ses boulot. Alors si je suis là, soki nasali vidéo, c'est pour informer à tout le monde, bato nyonso bazolanda ngai, que là je suis menacée. Menacée pourquoi? Parce qu'il y a des gens oyo bazopartage bamessage ya mabe sur nga suite ya émission nasalaki na prison ya Makala, oyo tokendaki korendre visite na Bercy Mwana, oyo aza musicien, oyo aza animateur ya mboka na biso, parce que là il a travaillé dans beaucoup des orchestres. Alors je tiens à informer bato tout bozoménonce ngai. Ngai nakendaki kosala mosala nanga parce que je suis journaliste. Journaliste azalaka wana mpona kokende kozwa information, et journaliste, information na ye ezalaka ntina source po ayeba e makambo eza ndenge nini, est-ce vrai, est-ce que c'est ça, est-ce que c'est ça. Yango nakendaki kosala mosala. Alors nakendaki na bamusicien, nakendaki na oyo azali porte parole Merveille Rambo et puis Chikito. Alors bino bozoménonce nga ke bokosala nga mabe, Debora Bwanga longola video wana, soi-disant, soi-disant, soi-disant. Problème nyonso bozoloba ke bokosala nga mabe, bozotindela nga bamessage ya bapiège, tokutana na bino, soi-disant mission. Rassurez-vous ke naza na bapreuve na bino, baappel na bino wana nyonso bozosala, baaudio wana, baappel na bino eza enregistré na telefone na nga. Alors natindi message oyo epa vie na nga, les news de star Zoro Mabiala, panza sango eloko nyonso ekokomela ngai. Imaginez, pour ne pas citer le nom de ces ou de ces gens là oyo bazolinga kosala nga to kointimider nga, que non, eloko nyonso ekokomela nga eza na motu na bino. Voilà, nalekaki na page oyo les news de star mpona kopesa sango oyo. Vie na nga Zoro Mabiala, panza sango. Merci. Oyo c'est Deborah Bouama, votre journaliste qui est connu d'ailleurs, qui fait ses boulot. Alors si je suis là, soki nasali vidéo, c'est pour informer à tout le monde, bato nyonso bazolanda ngai, que là je suis menacée. Menacée pourquoi? Parce qu'il y a des gens oyo bazopartage bamessage ya mabe sur nga suite ya émission nasalaki na prison ya Makala, oyo tokendaki korendre visite na Bercy Mwana, oyo aza musicien, oyo aza animateur ya mboka na biso, parce que là il a travaillé dans beaucoup des orchestres. Alors je tiens à informer bato tout bozoménonce ngai. Ngai nakendaki kosala mosala nanga parce que je suis journaliste. Journaliste azalaka wana mpona kokende kozwa information, et journaliste, information na ye ezalaka ntina source po ayeba e makambo eza ndenge nini, est-ce vrai, est-ce que c'est ça, est-ce que c'est ça. Yango nakendaki kosala mosala. Alors nakendaki na bamusicien, nakendaki na oyo azali porte parole Merveille Rambo et puis Chikito. Alors bino bozoménonce nga ke bokosala nga mabe, Debora Bwanga longola video wana, soi-disant, soi-disant, soi-disant. Problème nyonso bozoloba ke bokosala nga mabe, bozotindela nga bamessage ya bapiège, tokutana na bino, soi-disant mission. Rassurez-vous ke naza na bapreuve na bino, baappel na bino wana nyonso bozosala, baaudio wana, baappel na bino eza enregistré na telefone na nga. Alors natindi message oyo epa vie na nga, les news de star Zoro Mabiala, panza sango eloko nyonso ekokomela ngai. Imaginez, pour ne pas citer le nom de ces ou de ces gens là oyo bazolinga kosala nga to kointimider nga, que non, eloko nyonso ekokomela nga eza na motu na bino. Voilà, nalekaki na page oyo les news de star mpona kopesa sango oyo. Vie na nga Zoro Mabiala, panza sango. Merci.